Parlement aza na droit ou aza légitimement na position na ye ya ko légiférer sur une question donnée. D'où to légitimer d'abord démarche ya Noël Tshiani et qui en tant que mwana mboka, en tant que Congolais, akoki kozwa idée na ye et puis idée wana eluki ti ekoma mibeko. Côté wana problème ezali te. Nalingaki na trouver loi Tshiani importante ou bien opportune actuellement soki bakonzi na biso oyo ya kala basalaka basalaki makambo mabe eke bazalaki peut-être baétranger nde babongisaki mboka te mais Tshiani sikoyo ayebi bo lokola bakonzi na biso nyonso baleka babongisa mboka te, toza na besoin ya Congolais de père et de mère abongisa mboka. Là, ça allait se comprendre. Donc eza badéfi oyo biso toza nango besoin. Toza lisusu na besoin ya badiscours ebele te, tolembi badiscours. Eza neti yo koyebisa mama oyo azalaka na Mbanza Lemba, oyebisi obia mama azalaka na Iboko, obia mama azalaka na Wenza Mbandaka 3, oyebisi ye mama ndenge eza awa la stabilité macroéconomique, asala yango nini? Ayebi yango kutu te. Ye mposa na eza amonaka ke na nini bo asombi soso ya mosusu 1000 francs. Très bien. Aza na mbongo na ye, ayebi ke no dollar nde eza awa, dollar eza na mosusu 1900, dollar eza na mosusu 1800. Biloko biso toza nango besoin yango wana. Une loi ekoki jamais koya na idée ya korestreindre badroit ou bien ba, voilà, badroit ya mutu ou badroit ya Congolais. Soki loi Tshiani wana toza na mposa ke loi Tshiani wana eleka, c'est que il faut to réviser constitution. Très bien. Or ndeko na ngai, koréviser constitution alors que mboka toza nano na makambo ebele, toza na guerre na est, gouvernement sika ebimi, économie nationale eza na se, bon, makambo eza ebele oyo eza na priorité tosala. Tolingi tovivre yango, tolingi donc attendement oyo tozela gouvernement oyo eza tellement makasi. 6 mois oyo etikali avant ba élection, toza na besoin et que gouvernement et résoudre surtout ba problème oyo ba Congolais bazozela. Ba soda par exemple, ba militaire bavotaka te, mais baza ba Congolais. Mutu nyonso mpe akozala candidat te parce que bapesa même paiement ya caution. Paiement ya caution, cela veut dire que mutu so oza lelo na mbongo te ya kofuta caution, c'est que yo moyen ozala candidat eza te. Même si oza na baambition politique na yo eleki ya bato nyonso, même si oyebi koloba, même si baidée na yo eleki ya président de la République, soki oza na mbongo ya kopostule te, okozala candidat te et puis bakovote yo te. La question ya identité même sous d'autres cieux eza question oyo ese posaka vraiment makasi te. Il y a même d'autres pays oyo baprona double nationalité. Très bien. Et puis bokoki omona motu oyo bozobenga par exemple étranger, mais motu wana aye mpe na makanisi ya malamu mpona kobongisa mboka. Problème eza awa, problème eza ya bakombo te. Très bien. Eza te ke mpo oza na kombo eyebana na mboka nde toza na espoir. Non, eza na grand penseur moko aloba à l'époque, abi il ne suffit pas que bo manifester volonté, mais il faut volonté wana ezala manifester socialement. Mobutu tobayi nano na Kasavubu, mwana mboka Congolais, Congolais de père et de mère. Mobutu Congolais de père et de mère. Tozwi nani, Mzee Congolais, tozwi Joseph Kabila, elelo toza na président na biso Tshisekedi. Donc soki loi wana ezoya na idée mpona kotia bacongolais mosusu de côté eke bacongolais mosusu nde baza ba plus congolais que les autres, wana tozwa na idée ya kopanza mboka. Na kotala eza problème ya sécurité na est, problème ya économie, parce que kobosana te ke élection mpo esalama toza na besoin CENI nde aza na CENI azalaka na mbongo te, CENI asalaka mbongo te, il faut gouvernement financer élection. Très bien, mesdames et messieurs, bonjour. Bienvenue dans cette émission Tolobela Congo, émission oyo bomesana kozwa biso chaque jour. Aujourd'hui, je suis avec le président du Congo Bomoko, Asbel. Ye mpe aza mokeli ya mibeko, moko ya bakeli ya mibeko. Maître avocat, lui c'est Mbangi Jacob. Ye avec na ye nde tokosolola na bino. Ye tokopesa bino ba actualité oyo ezoleka na République démocratique du Congo. Oza moto ya sika, kobosana te kosabonner, kopartager to mpe kotia ba commentaire na yo ekosala biso bien. Maître Jacob, bonjour. Bonjour ndeko journaliste. Bienvenue na émission na biso pour la première fois. Ouais, pour la première fois, en tout cas merci. Namoni oyambi nga bien et nasepeli. Très bien maître. La proposition ya loi Tshiani, yoza mokili ya mibeko. Mobeko wana na kati ya ba Congolais ekomema nini ya malamu pe nini ya mabe? Merci beaucoup pour la question, surtout que c'est question d'actualité. Très bien. Oyo ezo se poser présentement na mboka na biso. Loi Tshiani, loi sur la congolité, qui est congolais d'origine, qui ne l'est pas, la question de l'identité, en tout cas ça makambo oyo ezo se poser na mboka na biso. Mais eloko moko il faut to comprendre eza que mobeko mokonzi, mokonzi oyo abengi yango constitution. Très bien. Amekaki ou a tenté un peu ko résoudre question wana. Ce que qu'un article 10 ezo définir qui est congolais d'origine. Ce qui peut tozo luka moyen to légitimer démarche ya loi Tshiani eza que parlement eza organe ou bien eza institution ya l'État oyo esalama mpona ezwaka mibeko. Donc bango nde ba oyo balobaka kokela mibeko esalamaka na niveau ya parlement. Très bien. Donc parlement aza na droit ou aza légitimement na position na ye ya ko légiférer sur une question donnée. D'où to légitimer d'abord démarche ya Noël Tshiani et qui en tant que mwana mboka, en tant que Congolais, akoki kozwa idée na ye et puis idée wana eluki ti ekoma mibeko. Côté wana problème ezali te. Problème place ezo se poser na loi Tshiani ezani. Soki otangi article 10 ya constitution, o mélanger yango na article 72 parce que article 72 ezopesa ba condition mpona kozala président de la République. Et énumérer ba condition wana, être congolais d'origine, être ceci, avoir, et puis même na âge. Très bien. Mpona opostuler. Sikoyo biso, parce que nga naza libre penseur, naza d'abord juriste par essence. Ce qui toki to se poser question sur l'opportunité il y a loi Tshiani actuellement, je pense que eza loi oyo ezoya na mwa nungu nungu. Nungu nungu eza nini? L'article 220 oyo eza ya constitution, eza clé de voûte. Yango biso benga yango article oyo ekanga makambo nyonso. E verrouilla nyonso. Voilà. Oyo epronaka même ba droits fondamentaux. Une loi ekoki jamais koya na idée ya ko restreindre ba droit ou bien ba, voilà, ba droit ya mutu ou ba droit ya congolais. Soki loi Tshiani wana toza na posa ke loi Tshiani wana eleka, c'est que il faut to réviser constitution. Très bien. Or ndeko na ngai ko réviser constitution alors que mboka toza na makambo ebele, toza na guerre na est, gouvernement sikebimi, économie nationale eza na se, bon, makambo eza ebele oyo eza na priorité tosala. Soki lelo eke tolobi bon, to se consacrer biso nyonso mpona loi Tshiani wana eleka, ça sera vraiment, moi je le dis en tant que penseur libre, et qu'on passe biso temps inutilement. La question ya identité même sous d'autres cieux, et ça question oyo et se posaka vraiment ma capacité. Il y a même d'autres pays oyo ba prôna double nationalité. Très bien. Et puis bon, ok, moi na muto bozo benga par exemple étranger, mais mutu wana Aye mpe na makanisi ya malamu mpo na kobongisa mboka. Autre point oyo nayoki koloba par rapport ya loi Tshiani eza nini? Nalingaki na trouver loi Tshiani importante ou bien opportune actuellement soki bakonzi na biso oyo ya kala basalaka, basalaki makambo mabe, eke bazalaki peut-être baétranger nde babongisaki mboka te. Mais Tshiani sikoyo ayebi bo lokola bakonzi na biso nyonso baleka babongisa mboka te, toza na besoin ya Congolais de père et de mère abongisa mboka. Là, ça allait se comprendre. Mobutu, tobayi nao na Kasavubu, mwana mboka, Congolais, Congolais de père et de mère. Mobutu, Congolais de père et de mère. Tozwi nani, Mzee, Congolais. Tozwi Joseph Kabila. Elelo toza na président na biso Tshisekedi. Donc soki loi wana ezoya na idée mpona kotia Bacongolais mosusu de côté, eke Bacongolais mosusu nde baza baplus Congolais que les autres, wana tozwa na idée ya kopanza mboka. Na kotala idée ya loi wana, kotala idée nango, est ce que tokoki kobenga yango arrangement politique? Arrangement mpona baexclure bamisusu baaccéder na baposte ya présidence? Napesaki baprincipe généraux par rapport ya ndenge makambo efo esalama. Là, j'ai donné un avis en tant que juriste, mais après omoni politique nde ezalaka awa. Politique ezalaka zone moko sensible. Politique eza monde oyo baintérêt nde ezalaka beaucoup plus suivi. Déjà soki otali neti la loi électorale, la loi électorale bapesa yango, bapesa yango force ya kopesa me bacondition ya nani nani yango bakoki koélire ye, nani yango akoki ozala candidat. Tout ça ezalaka na niveau ya loi électorale. Soki na niveau ya loi électorale baestime que bon, écoutez, biso tolingi toexclure bato mosusu oyo babengaka discrimination positive, parce que oyebi, ndeko journaliste, mutu nyonso nde te avotaka na mboka na biso. Ya badiscrimination positive ya mutu nyonso te nde avotaka. Basoda par exemple, bamilitaire bavotaka te, mais baza Bacongolais. Mutu nyonso mpe akoki kozala candidat te, parce que bapesa même paiement ya caution. Paiement ya caution, cela veut dire que mutu so oza lelo na mbongo te ya kofuta caution, c'est que yo moyen ozala candidat eza te. Même si oza na baambition politique na yo eleki ya bato nyonso, même si oyebi koloba, même si baidée na yo eleki ya président de la République, soki oza na mbongo ya kopostuler te, okozala candidat te, et puis bakovote yo te. Enfin, en tenant compte ya baaspect nyonso wana, c'est pourquoi nazoloba tout reste une question politique. Maintenant, politiquement parlant, soki eza na idée ya koexclure Bacongolais contre Bacongolais mosusu, ekocréer désordre. Est-ce que c'était aussi le moment, soki ezalaki idée ya koexclure Bacongolais mosusu, na 6 mois oyo totikali nango mpona maponomi esalema, quelques mois après, est ce que eza ntango malamu? Nalobi yango awa na bandeli lisusu, tokoki kointerdire na parlement asala mosala na ye te. Très bien. Parce que mosala ya parlement eza kotia bamibeko, kolégiférer sur domaine moko boye, ou bien kochanger loi, ou bien donc, tout ça eza na compétence ya parlement. Tokoki koempêche bango kosala mosala te. Très bien, monsieur. Mais le problème eza sikoyo, eza par rapport ya opportunité ya changement wana. Est-ce qu'aujourd'hui c'est important de statuer sur la loi alors que na est na biso il y a encore des choses à régler là-bas, alors que Congo lelo sur le plan sécuritaire il faut toluka solution, alors que économie na biso eza par terre, il faut toluka ndenge nini tokoki gouvernement seke bimi eluka basol? Est-ce que c'est opportun? Est-ce que c'est ça en fait la question oyo biso Bakongomani tokoki komituna? Très bien. Voilà, mesdames et messieurs, lui c'est Maître Jaco, analyste politique indépendant. Maître Jaco, réaménagement moko euti osalema sikoyo. Est-ce que na komonaka réaménagement wana, Bacongolais bakoki koespérer quelque chose? Tozalaki na gouvernement Sama Lukonde 1. Très bien. Tovivre makambo oyo tovivre, tolongwe Sama 1, tokomi na Sama 2 avec, n'est-ce pas, aveni plutôt ya bafigure emblématique oyo basala vraiment histoire ya mboka, oyo nga personnellement na respectaka bango. Toza bongo na monsieur Jean-Pierre Bemba Gombo, toza na monsieur, par exemple, monsieur Vital Kamerhe, toza na monsieur Mbwisa Namwisi. Donc ce sont des personnes oyo nga na respectaka. Mais ndeko na ngai, problème eza awa, problème eza ya bakombo te. Très bien. Eza te ke mpo oza na kombo eyebana na mboka nde toza na espoir. Non. Eza na grand penseur moko aloba à l'époque, abi il ne suffit pas que bo manifester volonté, mais il faut volonté wana ezala manifester socialement. Aujourd'hui, il suffit obwaka misu ota l'économie. Oui, monsieur Vital Kamerhe, c'est un monsieur très intelligent. Asisa na Unikin, nga na respectaka bato nyonso basisa na Unikin parce que nga mpe naza fruit ya université de Kinshasa, na respectaka vraiment moto ataki na Unikin, en tout cas il faut ko respecter ye. Et c'est un économiste de formation, mais tolingi to vivre yango, tolingi donc attendement oyo tozela gouvernement oyo eza tellement makasi. 6 mois oyo etikali avant ba élection, toza na besoin et que gouvernement et résoudre surtout ba problème oyo ba Congolais bazozela. Eza problème ya sécurité na est, problème ya économie, parce que kobosana te que élection mpo esalama toza na besoin. CENI nde aza na CENI, azalaka na mbongo te, CENI asalaka mbongo te. Il faut gouvernement financer élection. Très bien. Donc eza ba défi oyo biso toza nango besoin, toza lisusu na besoin ba discours ebele te, tolembi ba discours. Eza neti yo koyebisa mama oyo azalaka na Mbanza Lemba, oyebisi ou bien mama azalaka na Iboko, ou bien mama azalaka na Wenza Mbandaka 3, oyebisi ye mama ndenge eza awa la stabilité macroéconomique, asala yango nini? Ayebi yango kutu te. Ye mposa na eza amonaka ke na nini bo asombi soso ya mosusu, 1000 francs. Très bien. Aza na mbongo na ye, ayebi ke non, dollar nde eza awa, dollar eza na mosusu 1900, dollar eza na mosusu 1800. Biloko biso toza nango besoin yango wana. Yango moni nga en tant que jeune penseur, en tant que jeune leader, toza d'abord na espoir. Parce que naoki jamais nazala awa nakoma prophète de malheur, nabanda ko jeter opprobre likolo ya mboka na ngai te. Toza na kondimama, toza na espoir que topesi bango confiance gouvernement oyo sur le plan sécuritaire, topesi bango confiance sur le plan économique, topesi bango confiance sur le plan social, topesi bango confiance. Mais toza nde na besoin ya ba résultat. Biso loko tolinga eza résultat. Population à vivre bien, population à vaquer na ba faire na ye. Normalement, ba commerçant ba se retrouver na commerce na bango, ba mama mimbongo ba se retrouver na ba, na ba, ba activité na bango, ba tempe misala ba se retrouver. Donc toza na besoin mboka etambola malamu. Très bien, mboka etambola malamu wana maloba ya Maître Jacob. Maître Jacob, tokomi déjà ko chiter Congo Bomoko. Congo Bomoko, Asbel, c'était quoi? C'est quoi l'idée ya ko concevoir Congo Bomoko? Merci beaucoup, Asbel Congo Bomoko, eza Asbel oyo nga nazokamba elongo na bandeko oyo toza na bango ensemble na Asbel Congo Bomoko. Asbel Congo Bomoko ebotami depuis 2019. Avant même 2018, tozalaki déjà sur terrain, tobandaki ko conscientiser ba jeunes parce que idée oyo ezo promouvoir ou bien idée maîtresse. Très bien. Ya Congo Bomoko eza l'unité nationale. Ndeko l'heure ba élection esili, nga nazalaki surpris na constaté que non, mboka na biso tokomaki beaucoup plus tribal. Baluba na bato ya Bandundu babanda oyokana, ba Kasaïen na Bandundu babanda oyokana te. Oyo moto ya Fayulu, eh, boye, eh. Navandi na réfléchir et puis eloko wana mabe nango parce que même ba jeune babandaki komemama yango na habitat. Toyi kovanda te tomona mabe moko boye ezoya parce que mabe wana Soki toencourage yango, eza neti tozosépare mboka. Très bien. Or kosépare mboka, tokoavance te. Kosépare mboka ememaka évolution te. Kosépare mboka ememaka développement te. C'est pourquoi, en tant que penseur libre, nalobi tomettre en place une association oyo ekoregorge bajeune, ezala oza Moluba, ezala oza Mokongo, ezala oza Moswahili, ezala oza nini, tovanda ensemble, tocréer cadre ya concertation eke soki likambo ezali, olie tokende yango na babitumba kosimbama, olie tosimba minduki, olie tosimba machette, tosololi. Parce que nde balobaka kaka, au choc des idées jaillisse la lumière. Très bien. Yango omoni Congo Bomoko, toyei komettre yango en place depuis 2019. Et puis Nzambe asali grâce, tozo avance malembe malembe na baidée na biso ya unité, baidée na biso ya kosangisa. Baza na besoin bayeba baobjectif ya Congo Bomoko à part unité nationale. Yango nalobi, déjà à partir du moment où bosangani, déjà à partir du moment où bofédéré baforce, à partir du moment où bokomi eloko moko, yango nde créaka force. Très bien. Sikoyo na force wana, tovai na bandeko loka, tocrée mpe tokomi force. Force wana sikoyo tosala nango nini? Nde babaka te, ndeko journaliste, l'union fait la force. Très bien. Sikoyo soki mpe toza déjà uni, tocrée force, sikoyo force yango eza mpona nini? Mpona koboma bato? Parce que toki mpe babo, tosangani lelo, tocrée force mo boye, tobimi, tobomaka bato. C'est aussi l'union fait la force. Très bien. Tocrée force mo bon, tosali force na biso, union fait la force, tofingaka bato, ça aussi c'est une force. Mais biso na force na biso ya Congo Bomoko, toyebi te force oyo tocrée eza mpo na tomema développement na mboka na biso, Très bien. mpo na tosala baaction oyo ekopermettre, n'est-ce pas, to apporter développement tant communautaire, tant individuel que global. Yango omonaki tobandaki na commune ya Kala, parce que commune ya Kalamu eza neti commune pilote oyo tosali bamakambo na biso. Commune ya Kalamu eza commune pilote oyo tosangisi bato. Ndomoni baœuvre ya développement ngo, toza par exemple na baassainissement. Très bien. Parce que bosoto eza eloko oyo mutu moko takaki kondima. Lelo Kin Bopeto, on doit dire ça clairement, ezalaki un échec. Alors biso tobi il faut toya na concept ya sika, assainissement à la base, parce que assainissement ebandaka d'abord na sensibilisation. Bosensibilize mutu, mutu ayebi azobongisa balabala liboso ya lupango na ye, aza conscient, ayebi ke nde nazobongisa awa eza mpo na malade ekomelanga te. Très bien. Mais bozoforce mutu te mpo asala eloko moko boye. Donc moi, tobandai na sensibilisation, tobandi na baœuvre wana sur terrain. Tosuki wana te. Toyebi bajeune oyo tozwi, eza bajeune mosusu baza bajeune désœuvré, peut-être asala eloko te. Zwa jeune wana, lakisa ye kosala eloko. Soki jeune wana ayebi kosala eloko, lobilobi soki akomi motu na société, ekozala important mpona d'abord société oyo azovivre, esi mpona ASBL. Très bien. Yomona toza na bajeune oyo toencadraka, baformation eza ebele. Toza na bapartenariat oyo tozwa sur place awa. Na kotanga bakombo ya bato wana te, parce que tozosala publicité awa te. Très bien. Donc toza na bapartenariat oyo tosalaka. Toza par exemple na domaine ya auto école, toza na domaine ya coupe couture, toza na domaine mpo na bajeune fille, toza na baesthétique. Donc nous encadrons, nous accompagnons la jeunesse. Tout ça demande des moyens, Maître Jacob. Activité wana nyonso, ko encadrer ba jeune fille, assainissement, sensibilisation esengaka ba moyens. Qui est derrière vous? Qui est derrière nous? Question wana eza question oyo batundaka toujours toujours. Ndeko, nalobi awa ke toza une force. Très bien. Nalobi lisusu ke toza ASBL. So otangi loi ezorégir ASBL, ASBL evivraka na nini? Un, contribution ya bamembre; deux, badon na balegs oyo bakoki opesa biso. Mais déjà bamembre bacontribuaka. Soki gestion eza ya malamu, soki gestion eza efficace, bacontribution oyo ya bamembre bazopesa ezopermettre biso tosala makambo oyo tosala lelo. Mpe tolobi soki don eye, don wana eza na idée te ya kokunda biso. Don wana eza na idée te ke don motu moko aye biso don, après boko moyembelaka nga, bobimi na balabala. Non, biso toza na logique wana te. Soki oza na besoin bato bayembela yo, bato baza ebele ya koyemba, obimi, opesi bango mbongo, bakoyembela yo, bakosalela yo makambo oza yango besoin. Mais biso na Congo Bomoko, toza na esprit oyo ezo anime biso, toza cohérent na makambo tozosala e tokolinga te tobima ba ridicule ou bien bamanke biso respect, tozanga considération. Surtout considération eza très importante. Bakoki ozwa yo, baconsidere yo te, bapesi yo ka mwa mosolo, bando osala eloko. Biso eloko wana te. Considere ASBL na biso, yaka na projet na yo, soki mpo kofinanse, ofinanse biso, tosali makambo. Très bien, maître Jacob. Na kogérer bato, baproblème ezangaka te. Alors badifficulté nini okutanaka nango kosangisa? Parce que tomonaka wana bamaître, bato ya makasi, ezalaka mwa mpasi mingi. Bana wana oyo peut-être tozwaka na balabala oyo tomonaka ndenge olokotaka lokotaka, koencadre bajeune nyonso wana, badifficulté nini okutanaka nango? Parce que c'est pas facile, hein? C'est pas facile ndenge olobi. Badifficulté eza énorme, eza vraiment énorme, parce que omoni place bato bazalaka, problème ezangaka te. E ngai naza na principe moko oyo nazala nango, eza nakoki jamais opekisa bato babebana, mais eloko ezalaka makasi, eloko ya motuya eza ke ata kobebana, il faut solution emonana. Yango omoni na océan ASBL Congo Bomoko, soki otangi bastatuts na biso, vous allez vous rendre compte que j'avais même oublié, ASBL Congo Bomoko toza reconnu, eza association ya nsima ndako te, bato basangani te, toza na mikanda na biso nyonso. Ngai mona naza juriste, donc je suis très regardant, surtout na makambo ya mibeko. Nakangi parenthèse mbangu. Na soki otangi bastatuts na biso, eza na baorgane habilité en cas de conflit oyo bakovanda, surtout baconflit interne, bakovanda, balobi soki mpe soki mpe kosanctionne, tokosanctionne, parce que eloko ezanga discipline eza eloko ekoavance te. Même Nzambe ye moko kutu asala discipline. Donc elingi oyo bateke Nzambe alingaka biso te. La Bible dit même que non, Dieu est amour, c'est-à-dire loka Dieu aza, aza bolingo, kina bolingo na ye wana epekisi te ke soki moto osali mabe, oza mpe na mbeba. Mais biso na au sein ya association, il y a ce système là ya makambo wana tosala. Voilà, maître Jacob, tokomi vraiment kochite. J'allais vous poser une question, maître Jacob. Ozo encadrer bandeko, ozo kosoutenir bandeko, ozosala baeffort ebele. En retour, maître Jacob, ozozela nini na retour wana? Est ce que lobi tokomona maître Jacob mpo nasungaki bato, candidat député national, candidat présidentiel, provincial? Tozela maître Jacob na politique lobi? Ndeko journaliste, akosala politique eza likambo mabe te. Très bien. Parce que lelo soki moto obi osala politique, eza neti obomi bato te, obomi motu te. Mais le problème eza ke biso makambo tozosala, toza na idée politique derrière te. Très bien. Tozosala makambo na biso parce que ASBL eza une association sans but lucratif oyo toza wana mpona koapporter, n'est-ce pas, tant soit peu mpona kocontribuer na développement mboka oyo, mpona kocontribue na encadrement ya bajeune, mpona kocontribue, tozosala apport na biso. Cela ne veut pas dire que non, derrière directement toye na idée ya kosala politique, non. Mais après, soki lelo nayebi kunga te, membre moko ya association abi: "Bon, maître, ngai président, ngai nde naza awa, nakomi na baambition politique, nangi na postule." Soki Congo Bomoko eaccompagne mutu mpo na makambo na ye azosala mpo na kopostule, tosali lisumu? Tosali lisumu te. Soki lelo moto ase prononce mpo na akandidate, tokoboya te, parce que na, déjà naosignale oke na Congo Bomoko toza na bato ya opposition, toza na bato ya majorité, toza bato nyonso, mpe badébat kuna esalamaka. Très bien. Alors lelo soki moto alobi ke non, nasala makambo na nga, rassurez-vous ke akosala makambo na ye politique, mais sans ASBL, parce que ASBL reste apolitique. ASBL reste na ba na, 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 na baobjectif nango oyo ezalaki fixé, oyo ezalaki assigné. Donc côté wana, vraiment, ne vous en faites pas. Soki oyoki ke maître Jacob alingi se prononcer politiquement, nga kuna moto oyo nazalaka na monoko na nga, nabombaka yango na poche te. Très bien. Soki lelo nayebi, bon, na poste d'ailleurs na Congolais, je suis aussi jeune. De père et de mère. De aussi. Père et de mère aussi, hein? Naza avocat, donc kopostuler lelo eposera problème te, mais pour l'instant towana makambo mosusu tosala. Voilà, maître Jacob, liloba na oyo ya suka na bato nyonso oyo balandi biso, bakongomani, baretenir nini mpo na loi Tshiani, mpo na gouvernement mpe mpo na ASBL Congo Bomoko? Liloba suka, monsieur journaliste, eza ke napesi yo na merci mpona accueil na yo na émission ya lelo. Nasi teke eza mbala suka. Fango naya oboya oboyamba ngai. Oza déjà le bienvenu. Voilà. De temps en temps. Donc déjà mpona bakongolais nyonso balandi biso, bazwi temps ya kolanda biso, bandeko, unité ya Congo eleki nyonso. Tozala na bolingo, tolinga mboka na biso. Mutu te akouta libanda mpo aya alakisa biso ndenge nini tokolinga mboka. Kolinga mboka mpe eza question ya kozala na mbongo ou kozala na mbongo te. Avec beaucoup de volonté, to se mettre ensemble. Et biso na cadre ASBL Congo Bomoko, soki olingi orejoindre biso, toza na avenue Ikelemba numéro BD na commune ya Kalamu. Référence ezali Access Bank, derrière CVS Asinel, si Prince Kasavubu. Toza wana, okoya okokuta nini, bureau ezali, okokuta administration ezali, okosigne fiche d'adhésion na yo, okomi membre et puis okomi kobénéficier na makambo ya membre. Que la peur quitte nos esprits, yango nde kosalaki to avancer, tokende liboso. Je dis et je vous remercie. Très bien, mesdames et messieurs, ça en est fini pour aujourd'hui. Olandi biso tina suka, bopesa merci na John le patron to film qui filme Jésus. Merci na bino nyonso, bo s'abonner, bo partager et osala biso bien. Lelo to suki awa, émission esili.